Bino baebozwa bomesano ya kolanda magazine totombola ekolo mbote na bino bonso bipa ebozwani émission na ya mokolo ya lelo ekolo bela bongo lancement ya appel d'offre ya ba bloc pétrolier pe gazier na tina na yango to yambeli bino bongo mwana mboka Robert Kayenga oyo azali bongo président ya commission chargée ya ba appel d'offre ya ba bloc pétrolier pe gazier. Ndeko Robert Kayenga to yambi opeto pesio mbote. Mbote mama, mbote na balandi nyonso ya Congo Web TV. Bonio. Te, toza malamu na ngolo nzambe. Ozape conseiller na ministère ya hydrocarbures. Boni magabozo le kandenge nini? Te, tozali na kati na musala, toza kosala musala. Tona banzi ke ba Congolais nde ba ko juger musala oyo ministre Budimo azali kosala. Avant de côté na bozindo ya sujet na biso, est-ce que koki koyebisa na ba Kongomani bloc pétrolier pe gazier zani? Bloc ezali eteni ya mabele oyo basili kotia mindelo. Balobi parti oyo ekoki kozala na pétrole. Batali et pas ba expert, ba technicien, ba géologue, bastali ba calcul. Engebene ba instrument bazana yango batali balobi no eteni oyo kolungwa awa ti awa ekokozana na ba pétrole de batie mindelo de to benga ngo ba bloc. Lobby RDC zaki pays solution pour la protection et environnement. Directement to yo mona to manifester intérêt bamo ya comme pays producteur ya pétrole et là on y les kaki pour to changer directement to ça la contradiction na biso morote. Te Congo ezali kaka pays solution ndenge oti koloba yango et ko changer eloko moko te. Pays solution elingi koloba pe solution na ma besoin ya ba Congolais. Pays solution ezaka pona ba o bazali ko bebisa mokili te. Ezali pe pays solution pona ba Congolais. Congolais lelo azali posa solution na makambo nini mama yo zali mopanzi sango monene. Azali na posa ya azo pe l'hôpital malamu atanga kelase malamu alia malamu nkitaye mata makambo ebonga na kati ya mboka. Congo pe ezali solution na makambo wana. Po ete Congo ekoma na solution ya makambo wana ebongi asalela bankita oyo nzamba asili kopesa ye. Ba ressources oyo nzamba asili kopesa ye ebongi asalela yango po ete amatisa budget na ye ako kopesa solution ya mai ya courant ya makambo nyonso ozo to yebi na kati ya mboka. Ya ngona solution ezaki exploitation ya pétrole na gaz. Ezali ba moko na ba ressources na biso. Na lingo loba kiseloko, lingo loba ete soki to bandi ko salela ba ressources wana to ko bebisa environnement. Congo ezali mboka ezali dirigé na ba irresponsable te. To ministre ya hydrocarbures ndenga aza wana ya ezali tata mabe akoti abebisa kaka forêt na biso abebisa kaka ba air protégé na biso kaka boye pona sentiment ya ko bebisa to amoni ke no eloko na za ko sala ko bebisa ba air protégé et ko bebisa ba parc pe asali yango kaka na nko ya libongote umonaki soko landaki ba debriefing oyo elekaki na mama ministre environnement aza impliqué mokonzi mboka aza impliqué mokonzi mboka to ministre Budimbu balobi ete to ministre environnement lobi to kozongela ba engagement na biso to seki kozwa na mokilité oyebi ngai nazali avocat nazali juriste ba norme internationale ezaka likolo ya mibeko na biso ya kati ya mboka ba traité oyo to signaka na ba mboka mususu pe na ba organisation to signaka ezaka likolo ya mibeko na biso ya mboka donc tokoki ko bebisa yango ka boyete Congo toza na posa ya ko revoir ba accord na biso wana te kasi pour exploiter pétrole ingolo bate que no exploitation ya pétrole eza ko bebisa zamba ya lokuta mama pour ko bimisa pétrole to ana posa ya kotimola libulu munene te pétrole ya mine te oh pétrole ezali moi libulu ya 1 mètre carré bache barige koti na se et puis pétrole ngo mama oyebi pendant na combien de kilomètres na se combien ba 3000 km. OK. Ba kotinda rig ezali instrument oyo ba salema e okende tina sena mabele kuna. Ekokobenda pétrole. Etango ezo benda yango ekokende siko na esika ba ko stocker yango to ekemba la moko na raffinerie soki raffinerie ezali. Mais ça na ba ONG o ba sotelemela exploitation lelo ya pétrole na RDC. Te kozanga koyeba pe ko poussa na pembeni na ministère. Na nini? Ba poussa na ba ya kozwa ba information
batu na ministère ya environnement apesa bango ba exemple apesa bango oyo aza nango yo kanisi ke mama ministre ya VPM akondima ete biso hydrocarbure tosala musala oyo kobebisa environnement ezali te epe ministère na ye alobi yango ye moko ezali développement ezali ministère ya environnement et développement durable ngi koloba ete ba bikolo na biso bakongole pe basala bazwa pe lolenge ya kolia malamu pe ya kolata malamu. Mokonzi mboka auta ko signé ano euti oleka contrat na firme britannique. Il y a 500 millions na kopo euti oleka. Entre temps lelo ba ONG bazo telemila exploitation ya pétrole na mboka. Bino poyo za président ya commission. Bo sala ndeni po bo contrer ba ONG wana. Non, ouais, koko kimi s'appelle ba investisseur. Te bato basala ka makambo ya pétrole ba yebi nde makambo elingaka. Bango soki bango bakokima seke bango nde bakobebisa. Ozomona makambo elingi na yese makambo elingi na Glasgow na Londres oyo elingi na Glasgow na année oyo esili koleka na lobi ete toza na ntina ya kozongela yango te pe ya koboma yango te ezali mais ba 500 000 yango mama yo moni yango na ombo banjo zoate te na tuni yo zali mopanzi malamu nga na yebi te yo muto yebisa po yo za na kati ya ministère nga na ko yebisa yo que biso ba engagement na biso to ko bebisa yango te oyo l'état zwaki na makambo tela environnement ayebi yango to ko bana ko salela yango elingi koloba te ke soki yo saleli pétrole obebisi zamba te ya ilokuta oza comprendre ba ONG wana o baza koloba wana ministre Budimbo alobi yango alobi soko keli na ba parc Virunga wana ezali ba rebelle baza kuna ba gorille ya biso baza koboma bango bakomi okende na Rwanda ekomi kosala bonheur ya ba Rwandais parce que biso epa na biso mwa bato baya kotala yango eza te ba gorille eza na kati ya Rwanda uti wapi kasi ba rebelle baza kuna na kati pona nini te bato wana ozwa koloba wana ta environnementaliste wana balobaka te batelemelaka biloko wana baloba te kuna ezali parc ezali patrimoine ya UNESCO patrimoine national et mondial tout ça bokende mokili mobimba po se mobiliser po ete ba rebelle batika zamba wana kimia batika koma ba gorille batika koma ba éléphant eza kuna batika kobebisa zamba parce que zamba wana oza kotira yango profit balobelaka yango te mama omoni congolais bongi ayeba ezali makambo etali souveraineté pe mboka na ye ezali na droit na biso toyeba nini ebombami na se na mabele na biso mutu so koyebisa biso yango te neti na ba parc wana exploitation ko saima ndeni te d'abord na nina yebisa ba congolais boye na profiter na émission na yo ba bloc nyonso eza pembeni na ba parc te ba bloc nyonso eza parc te eza bloc soki moko to mibale nde eza pembeni ya ba parc oyo eza pembeni na parc Virunga mosusu na Garamba mosusu eza ba bloc nyonso te et puis ezali chevauchement elingi koloba te que parti bloc eza ngomima na kati ya parc te ekangama nde na parc lelo oyo mama tokoki kozala awa tootimola tokoti rig awa rig wana ekei na se ekebenda pétrole eza ntina wileri mais botimoli kuna wileri te technologie donc eza na conséquence moko te conséquence ezali te mais bato wana baenvironnementaliste baza lokola baidéaliste soki basili lobi ke te pétrole soki oui soki bobimisi brut wana ya pétrole eke bobateli yango malamu te na ntango ezokende po ekota esika bokostoke yango to na kati ya refinerie soki ekwei ekokobebisa biodiversité ekokobebisa zamba mais lelo na technologie ndenge ekomi à la pointe boye société ya koya ya beaucoup de société asala misala wana ebongi asala étude environnementale esalemaki mais akosala yango na bloc te biso tolanse appel d'offre soki tosali appel d'offre ndeko tolanse yango boye le 20 lokola mokonzi ya mboka alanse yango le 28 tokozela sikoyo bato baya kosommissionne baya kodepose bacandidature na bango tokosélectionne bango tokende na phase wana phase ya présélection tokende na phase ya sélection soki basélectionne yo nde yo bakotuna yo okosala ndenge nini soki lelo okomi na bloc wana mpona kosalela environnement akopesa mayele na ye akosala étude na ye biso bato kovalide étude wana te toyebisi lwa moto ekoloba zwa étude na yo kende na environnement bato environnement batala yango soki ezali correct bayisi biso ministre eza correct signé na moto wana avant banda mosala
Ce que ça correct te ministre environnement ko yebisa yo bongisa bongisa ti yo komisa o ndenge ministre environnement akoyebisa yo nde bandi misala ndeko kayenga tongi toyeba procédure esalema ndeni po bo découvrir 27 blocs pétroliers P3 gazier wana bo lancer un appel d'offres. Congo ezali mboka munene tolobaka yango ezali mboka oyo ezali na ba ressources ebele ministre Budimba lobi ete ebongi te ba ressources wana etika lokola ba ornement soko okoti otali yango tozana ba ressources ebele mais esalisa ba congolais te ezali ba étude esalemaki ezali tozana 27 blocs pétrole te tozana plus de 27 ezali c'est la première phase. OK. Comment cause la ta ba bloc o ese salimi ta ba 64 ba recherche peut continuer kaka donc to ko le cannabis pour cannabis ezali toi na ba bloc maman ezali plus vaste que la France ba bloc est plus vaste que même la Belgique d'ailleurs ici ko yeba que Belgique ko na Congo 80 froid donc au côté bloc penda moko ezawana ezali Belgique mobimba bloc moko ezawana ezali France mobimba ba étude za ko salema ba étude salemi to moni ete non et pai oyo pétrole kokozal baji ba étude préliminaire et salemi to certifier ba étude préliminaire wana sika ba société bakoya ko renforcer ba recherche wana. OK. Parce que pétrole ezali so ba pêche espace il y a par exemple il y a 800 mètres une place bloc moko ezali siko foye ba pétrole e bombani wapi ana sa mabele. OK. Il faut luke sikali ni ebatami. Il faut bayana ba expert na bango. Ba ko ça l'exploration. Ba ça l'exploration malem baza kotala bisika ba ko découvrir awa nde vandi ebele basali nde basangisi nyonso wana nde babandi ko exploiter. Est-ce que bo associé qui population riveraine oyo babisika ba bloc pétrolier et monani place où boyebi ke awa pétrole ezali awa gaz ezali il faut to exploiter il faut investisseur baya ko sala est-ce que bo associé qui population riveraine on a pas ba misusu baza contre démarche ya gouvernement? Non population vous la contre épanouissement na été. Maman, population ya solo. Oui, peut-être ça manque d'information. Non, population. Bino bokendaki expliquer bango te makamni bongo sala. Bakozala opposé na nini? Parce que mayeto ko sazali pona tina na bango. Yo kana na mama. Soki lelo oyo bazi bloc moko ba pesi société moko. Société wana akwa agir bato sur place. O ba kosala misala. Yaka ba population wana. Société wana soka kuti banzela te akofungola banzela. Société wana soka za posa aéroport pour que ba matériel na ekitaka. À l'aéroport. Société wana akotonga ba école, akotonga ba centre d'hôpital na ba intervention sociale oyo loi mteza ko pesa ngona 4 CPP to kolobela makambo nyonso wana. Mais to yebi ndenge ba makambo esalema na mboka société ko ya signé bo ekomi makambo ba commission. Place ifaka tonga nzela te, place ifaka tonga école te. Bozo rassurer na population wana nini lelo. Oh lelo bazana ba doute. Omoni tozana exemple, pour tozana to yebi que Congo produisait du pétrole. Oui bien. Bato ba yebite. Wana mwanda wa kaka pembeni na Kinshasa. Mwanda ya 600 km na Kinshasa. So na 600 sur 300, je crois 600 km. Tout ça la société mongo zali wana Perenco et ça ko produit. Perenco a payé $400,000 chaque année pour na ba intervention sociale. Bango moko population basali loko na bango moko so Cocodem. OK. Bango nde ba pesa ka ba projet, ba biso na projet ça la biso eloko boy. Ba pesi Perenco na 400,000 wana a financer ba travaux za ko saler. Ministre Budimba uti ko signer contrat moko ya valorisation ya gaz o ya mwanda. Po soko ke na mwanda mona ka mwa mwinda moko epela ka ba neti bazo tumba boy. Gaz to no bimisa na sa mabele pendant 50 ans pendant 50 ans bazo ko tumba yango. Budimba ya lobite. Gaz to ko tumba ngote to ko luka mayele to salela yango pour être gaz oyo esunga population to ba valoriser yango to sali musala asali musala qui to signé avenant 9 na mois de décembre l'année passée. OK. Ba fouti Perenco a fouti $25 millions le cola bonus aye kopé ça avance il y a fiscalité à 40 millions. Et ça y est le cola 60 millions ou 65 millions. Chef de l'État, yoka maman, mokonza moka na kati ya conseil des ministres à lobby, bolongola 10 millions. Bo pesa ngo pona ba projet social, sociaux, ya ba bana mwanda.
bazui misolo wana mini budimbo le bingana ko sima misolo te. OK. Bazui misolo ba chango na beseko. Ministre na ngonga we azali ko revoir Cocodem wana po amoni bato bakomi ko sala makambo na ndenge ya nyamu azo bongisa ngo pour que misana 10 millions wana ba affecté kaka na mwanda yango moko so bakotonga banzela so bakotonga nini bana mwanda bakoloba ete biso wana posa botonga la biso na 10 millions ça biso eloko belo nde bakosalela bango. Donc ezali misala za ko salema mama. Donc population mwanda azali ceux qui le yo soko sokenda mwanda ceux qui le perengo akei mwanda esili poko bana mwanda ebele bakosala mosala kuna na perengo. Donc RDC mobimba ka perengo mto exploitera kaka na ngonga oyo ezali kaka perengo avec une production moyenne de 22-25 000 barils. Brazzaville là lelo bazaki tina 400 000 bakomi na 250 000. Angola za na 1 million 200 1 million 300 millions de barils par jour. Kalawane saka perengo batumiso bazao yate kasi yango wana tosalela te projet loi elobi la musiango te ezala ba contrat mosusu ezalaki mais ezalaki ba contrat mo boiti lelo evanda nango en jachère tango biso toye ministre Budimbo a récupéré ba bloc ezana maboko ya Dan Getler ezalaki ba bloc 1 à 2 to récupérer yango to tchango pe na kati ya l'appel d'offre ezala ba bloc mosusu bazwaki bato bazui ba vandeli ba ko sala musala te to ko examiner ba bloc wana malema pour to récupérer ba bloc wana pour que tout le monde baza ko préjudicer l'état au lieu que ba ke liboso na ko augmenter production na biso pour que makambo etambola lolenge esengeli eza ko zali maté to ko sala musala 10 jours déjà hein, depuis lancement ya l'appel d'offre investisseur boni déjà ba bato baza ebele po ba bi entreprise alinye les oboya ko ya suite ya compagnie ya ba ONG bon tozo zelati na soka tozo na 6 mois société eza na 6 mois pour y aller déposer ba appel d'offre tozo zelati 6 mois total mais je te dis na outil na secrétariat na biso place ezali bato baza ko ya tous les jours koza ba information koza ba éléments koza ba données koza ba explication koza ba nini tout ça ba société baza ko préparer maman ko soumissionner et alors voilà li pendant ngo baté et bon pour ça préparer dossier pour ce qu'on prépare dossier non mabe to ko rejeter yango. Donc il faut préparer dossier non malam la condition ezani ba condition ezani na ba investisseur au baroya to lancer eloko ba bengi avis à manifestation d'intérêt. OK. Na kati ya document wana ezali document moko ezali public. So OK na site na biso, OK na banini na biso okozwa document wana. Na document ndeza na kati na ngoza na ba condition. Toi dans la phase na yebisa ki yo que ba appel d'offre et ko salema na 2 phases. Dans la phase de présélection, na phase de sélection. Ah, on a la phase de présélection. Ne peut être sélectionné que la société qui a été présélectionnée. Ah, on a la phase de présélection. Il y a une phase où on a été et bongo yebisa biso na soko za société, vous avez existé. Et bongo peut-être que ça état financier na to yeba est-ce que vous avez société mo vous allez ko tourner, vous allez ko tourner té. Oye bisa biso so sala nini na mokili. Yo so est-ce que vous allez société réellement oyo yayibi musala yango to yayibi musala te. Toko kendeti na siège na yo to otala soko ezali effectivement société za exister soko ça peut na misolo to za na banque oyo eza capable ko pesa yo ya ko financer yo mama exploration ya pétrole eza d'abord eza risque pesa na mbongo ebele na pour ça la exploration o lukana no soki pétrole eza isikani batami isikani parce que ozana terrain ya 800 mètres ba élément la que no pétrole ezali mais faut luka bisikani pétrole ke vanda place eza ebele. Pourquoi côté côté mususu kuti pétrole za muke quantité non commerciale. Il faut que les côtés tala côté ezali na quantité ya ebele. Musala no nyoso wana soko dépasser mongo muke eza ba 140 millions de dollars. Kaka pona ko luka kaka. Et bon on est so net mutoye a ju bloc a place na sali exploration maramnyoso au pétrole ezate. Comme ça les brosons c'est la mbongo sala comment. Te. Loi lobby soko ju pétrole te. Ba ozongi sirote perte ya yo eza risque soki sikoyo ozui na tango ya production nde siko l'état bandi kozongisela yo obandi ko récupérer no mbongo no dépensaki nde o évoluer mais soko ozui te okangi bisaka na yo okeyi ba ozongisela te. Mais pour la nini biso moko a mboka to exploiter pétrole théolien to kinde koluka ba investisseur loi il y a 2015 et le but que l'État a agi sakanakati ya makambo hydrocarbures nanzela ya société au babé ngango so na hydroc
société na biso nationale ya hydrocarbures société wana nde akomene ba exploration ye moko mais lelo aza na makoki te ya kosala yango na oti koyebisanga yo moto oyo oloba ezali risque son hydroc akotia 140 millions po aluka esika pétrole ezali bongo soki azwi te d'abord ye moko son hydroc aza na bona baproblème bosalaki barecherche tout boyebi ke pétrole eza non ezali wana barecherche ya lokola échographie bato tosali échographie tomoni na sa mabeli tomoni basigne ezali zemi ebandi eza baminga bapesaka donc ekosala ya 2 mois 3 semaines bapesaka na ezaka na précision te sikoyo efongi bongi mwana botama toyeba mwana effectivement esika aza mwana mobali to mwana mwasi elingi koloba nini elingi ntango bakofore nde tokoyeba sikawa soki pétrole eza na se wana eza na quantité commerciale ou pas po bokoke na sa mabele bokuti pétrole ezali mais quantité commerciale te soki par exemple bokuti par exemple place quantité eza wana eza ya 400 barils ou eza ya 300 barils eza quantité commerciale te ozomona mais pétrole ezali bongo sikoyo boluka yango botala bisika nini ezali pour que bosala mosala et puis société na biso loi elobi boye société nyonso ekoya oyo ekozwa bloc ekopesa déjà société na biso nationale na biso déjà 20%. Ok. Ça veut dire qu'il y a déjà un minimum de 20%. Tout comme tu peux négocier plus, tout comme tu peux négocier moins. Il y a aussi bloc, il y a un bloc O, il y a un bloc 1, il y a un bloc 2. Aussi bloc 1, on peut dire, allez, quel sur la nation a hydroc. Il y a déjà dans la 20% déjà. Bah, solo li. Bah, combien ensemble, il y a un dépenser, mais on doit dépenser de l'autre côté. Si vous coûtez pétrole, au banis qu'on peut exploiter pétrole, on peut payer déjà 20%. Mais tu as bien appel d'offres Salimara. Est-ce que na souka et Rosalate Mutuboe aye bo vérifier entreprise na précomio avis mon condiment va bengi yete comme makamba pourcentage tozo banga quand même ndenge makamba ngwele ka na mboko. Bato bazo continuer na ko banga eza po bato ba éviter que changement est comme na mboka o. Mama ngana changement ekoti. Changement ekoti. Pour changement ce que ça la raté c'est l'appel d'offres te. Kala wana bozaki wapi? Qu'est-ce que tu as une opposition? Tu es là qui s'est dit. 5 ans. Yo, juste quand na souka ya mandat. Yo, kasi. Et ça va warrior, ça va warrior. Tu sais gouvernement warrior. Bon, alors on va pour un sani. Ça peut pas ça la musala. Ba renverser tendance. Ba changer ba donner. Yango to ye. Yo que non na izaki na budimbu moko na ministère hydrocarbures avant. Yo non qui s'est dit avec mo Zamboga avant il y a 10 ans passé. Tangwaye. Pour ça l'appel d'offres maman. Appel d'offres c'est procédure de transparence. C'est-à-dire que tu tiens ma moyen sur polele. Oh et puis ouverture à ma pli et que ça les en direct à RTNC. Et dans la public. Il y a des gens qui ont mot que bata mai pas mususu te. La procédure tout le monde a un projet tilégé ou batumisu ba oya zana mbongo te mais a gagné quand même marché. Et au sein de mbongo te. Oyebi projet tilégé lu na lingana yebisa ba congolais. Ils ont partenariat public et privé. Ils sont différents. Donc au moins les congolais zanini. Congolais ayebi le côté mais abandi kolobela yango. Dans le partenariat public privé ça l'état zo chambongo te. L'état ko pesa ta mususu espace. Yo lingo tonga nzela ngana peso nzela tonga. Yo tongina misolo na yo. Tango sikoyo ouvrage wana komanda ko produire yo bandi ko récupérer mbongo na yo. OK. C'est ça. Eza na babilo mususu oyo FPI a financaka. Oui, ezali. Mais Tchilegelou dans son ensemble des équipes partenaires publics privés. So mutu ayebita bandi koloba oh Tchilegelou bali mbongo. Mbongo uti wapi? Mutu mbongo ayena mbongo na ye. Alobi na tinga boye na moni que embouteillage eza na parce que na ba mboka mususu ba pa yo tambolaka. Eza na banzela eza ya mutu. Habite ngana ko sala loko awa nzela moko yele ngata likolo. Ache péage na ngata. Ache péage na se tant mutu ole ka wana futi. On a futi. Ba yebise l'état c'est bon sala yango. Mutu abandi asali nzela wana esili tant ole ka wana au futi tant musu $1. Ya bandi ko récupérer mbongo na l'état pe ouvrage tikali ya l'état. Et ça les maka. C'est kasinde partenaire public différent na bloc pétrolier. Oyo ezali l'état lobby muto ya Monique ayebi musala za na capacité financière na technique. Aya. Soka aya soumissionné na soumissionner pe to pesi ba condition. Ba condition na maman ezali public. Bino boza ba panzisa ngomala. Boza document wana ministre signaki liboso ya mboka bobimba. Liboso ya mokonza mboka o asignaki ta mokonza mboka sili ko lancer appel d'offre. Boza yango ba condition na kati kuna. Siko ndeko Robert Kainga.
Na kingakati pétrole ezakuna. Bato balingi mutuna wana mingi ngai nazo komituna. Eza likambo nini? Kasi po toyokaki kingakati etongami likolo ba bloc pétrolier. Kingakati confusion wana ngelongwa na kingakati ezali parc privé. Ata kozali parc privé bakongolais bakendaka kuna bakenda kotala banyama bakenda kotala banini. Zamba oyo ezali wana ezali ko jouer pe na influence na makambo etali climat et tout ça. Eloko liboso. Eloko mibale mama. Ba subdivision ya ba bloc wana esalema avant kutu bisoto avant Tshisekedi akoma kutu mongo zamboka. Bloc 25 wana ezako exister avant kutu Tshisekedi akoma mongo zamboka. C'est-à-dire que bloc 25 wana ezako kota ti ete ezako kota tina kingakati. Siko ikosema ndeni. Sikawa to salibu to lobibu. Lokola parti muke kota kina kingakati. To sali carte to kati yango. To lungoli parti wana. Ya kingakati botiki. To lungoli yango to na posa okena kingakati te pona kosala. Na yebisa wa ke botimoli bokoti ba. To kotimola wa. Kola nango pa ko boya po eza mabele na ete wana. Le sol et le sous-sol appartiennent à l'État. Vous comprenez? Les terres sont domaniales. Ok. Ah, bah terres sont domaniales, ils ont mutute. Mabele na wa ya mutute. L'État a coupé son en jouissance. L'État a récupéré en haut, a exproprié pour cause d'utilité publique, peut à dédommager yo à l'ungolo place one. Ok. Et puis biso tozana posa ya makambo na te. Ozomona. Tozana ba bloc ebelé. Et bloc 25 eza munene. Toi na posa ka te ke ngo timo na kana kingakati wana po te tozaka bongo te. Ce que to moni ke non pétrole eza na kingakati ebelé. Pona na biso pétrole eza na 3000 km na sa mabele. Pona ko tindika rigue ke ndekuna. Eningo be ke fo ke ndeka tina kingakati bo ke ngo timo na libulu. Bato baka ni sa ke pétrole ya logola minéré. O ba ya kana ba pelle bazo timola eza bongo te. Yango ezali mo espace mo ya 1 mètre carré. To cherigue wana ekoti na se egeye ke na 3000 km ekoti kingakati siko kingakati pone boko songa na kingakati poko yebekete namoni batu ndeko no président biso akala Joseph Kabila on dirait batu bangaka ye mingi na ebite so eza ko banga te po to ebite boyena makabino nde boyena makambo ba bloc pétrolier mama na bo chena kingakati na kati siko to tuna motuna te maître mama neige na biso que bloc wana bato ba subdiviser ngo eza pouvoir à Joseph Kabila eza biso te. Ah donc ba yebaki Kasi biso to kuti bloc 25 na ba dimension na ngonyo sona ngakati etena ngakati na kati. Ngakati mobimba te. Parti ya ngakati koti na bloc 25. Biso to kuti yango. Biso to vandi ministre vandi na ba expert na ya lobité. To kata parti wana to lungola yango. To na tina te okende ko forêt kuna te. Toi, tu as forêt 25, les a mounene, bloc 25, ils ont tellement mounene. Quelqu'un a moins parti en écouté. Et puis, ils ont les parcs privés. Dans l'entretemps, ils ont mis la porte-parole, il y a des environnementalistes, ils ont la biodiversité, ils ont mis la c'est que tant que ils ont mis la précaution. Pour nous, la biodiversité. La précaution, c'est bien, mais il faut qu'on l'ande là. Tout ça, il y a un problème à suivre, suivi c'est les marathons. Mais suivi ya nini mama na yebiso que bloc 25 eza bisoté. Boko kotuna bato bazali ba ministre hydrocarbures ba Lambert Mende ba Célestin Mbouyu ba Atamatabe ba koyebisa bino que biso bato to subdiviser ba bloc wana te. OK. To kuti yango baza bato ba ministre ya Kabila net basala ke loko wana. Bisoté. De tango biso pe toye totali. Totana ba donner peut-être que tango wana ngakati ala kité. Tant que la période où on a quitté à la quitter, il y a un monde bateau basala subdivision. Mais biso total le bité. Tu connais que l'ungola yango, tu l'ungoli parti où écoute. Alors que là on va parc venu. Na biso que ça chevauchement. Parc de la CLP ezali kangama pe na bloc 25. OK. Et tenu on attend ça 5% à pas mandé côté na nanani. Tu kati yango 5% na to ko fait la batute. 5% de ça la te que no Congo a ma sa production na pétrole te, ba bisiki muso ezebele. Ezali ko banga mutu te, mais ezali ka ko mona que ezali parc privé, mais ezali ko sunga pe ba congolais ba kenda kuna ko mona banyama. Et bela ba congolais ba mona ka ba kenda ka kuna. Ba kenda kutala banyama kuna, ba kenda ko mona banini kuna. Ya pe les gens kenda kuna. Nasna kenda kuna. Ah. Na kuta kutu ba auto centrale hydroélectrique alors que machine eza na moli. Maître Nina Tuna, est-ce que il y a un ministère hydrocarbures? Aux hommes on a les ba station isobotama. Na Kinshasa nani octroyera batu ba permis pour na construire ba station. Bon, maman omoni ngana yeli mimi on appelle d'offre.
exploiter pétrole et comme belende to comme mona le ba station susu na ba venu place au habitation ezali est-ce que ça risque toté té ya on a lobité ce qu'on l'a dit compte rendu il y a 62e conseil des ministres ce que na kosamité chef de l'état pesa ki ba instruction na ministre hydrocarbures na ministre hydrocarbures pe na ministre ya urbanisme procédure ezali boy ministère ya urbanisme mutu apesa autorisation de bâtir wana bazo so bayebi sikoyo poyo ça la stockage to ça la commercialisation ya pétrole na yo ndoko ya pa na biso biso peut ko yebi est-ce que station otongi eza na ba norme avant to pesa autorisation d'entreposage to ko kotala est-ce que station otongi entreposage eza correct respecter ba norme ou pas mais pona ko tonga station ba ko senga pa na biso autorisation te OK ba ko senga na ministère ya urbanisme na banzi que il y a une commission qui est mise en place ou commission wana eza ko sala musala oyebi ngana zaki conseiller ya ministre économie ya mona ya awo batu baye baka yango te mena zingina yebiso yango na tango akala ministère wana ya mombongo ya ba station ezaki na maboka ba congolais te yaki na maboka ba société minene yango wana kutu ezali en réalité ezali pe petit commerce koteka na ba pompe wana ya petit commerce mais premier ministre à l'époque Adolphe Muzito azali koyoka ngai azoka décret moko lobité lokola ba congolais ba na miso la kotonga ba station te batikela kaka bato ba expatrié bateka yango sika ngana za ko sepela parce que na moni ke ba congolais lelo bakomi na moi miso bakomi kotonga siko yango nde commission wana eza déjà commission ezali entre ministère ya urbanisme na ministère ya hydrocarbures d'ailleurs pour ministre ya hydrocarbures a présenté déjà des travaux d'état d'avancement à dossier na carte ya conseil des ministres je crois conseil des ministres ya suka avant le ministre bakene na vacances to comme na suka oza président ya commission chargée à appel d'offres o lo bana ba congolais ninyo ba olanda yo o lelo baza peut-être na doute na likambo wana na ebisi ba congolais kezali problème ya souveraineté ya mboka na bango il faut s'approprier processus oyo oyebi mama neige lelo na mokili mobimba na bamboko ba pétrole ezali bamboko ezali développer makasi na yebisa ba congolais boy soki lelo tokei tokuti pétrole na sa mabele na biso lelo baril ya pétrole ezali na $110 na yebisi Angola wazo produire 1,2 million barils le jour. Ce que tu communes, c'est qu'on a 300 000 barils le jour. Aujourd'hui, 300 000 barils multipliés par $100 de barils au taux actuel. Parce que, et Mataka tout comme Ekitaka. Mais ce que on a tout à l'élo, par jour, ils allaient mis sur le bon. Et un bon bébé. Ils ont bon bébé pour n'importe quel biso. Mon konzambo à l'obit, tout est là quand on a ba minité. Tout à la paix ba ressources mususu. Tout mais quand on ko sala la yango, on za ko sala. Yango na bisi ba congolais, processus ezali pour na bola na bango. Ya pona bola mamboka na biso. Ezali ba s'approprier yango. Ba ko sa bango te gouvernement d'un gouvernement irresponsable te que non akobebi sa zamba, ko sa makambo contre la république te. Tout ça dans loi ya sous-traitance. Loi ya sous-traitance lobby ne peut avoir le marché de la sous-traitance que un Congolais. Sauf si on n'a pas cette expertise dans les tokens na kozaba bikolo mususu to bamboka mususu. Donc ezali processus ya souveraineté en boka na biso et bongi to yeba pe pétrole ngo to na ngo quantité combien na sa mabele na biso. On ezali droit na biso en tant que souveraineté mais engagement na biso o bazamba to ko bebisa banyama te to ko bebisa yango te. Pe na ba signature ba contrat on a to ko ya na loi ya sika ba congolais ba kozala prioriser parce que loi et lobby à compétence égale toujours ba national ba nationaux. Donc ba congolais ba ko engager ba congolais ba kozala congolais na musala et kozala épanouissement ya mboka. Matondi na yo maître Robert ndengo ndima ko ya nola na mituna na biso Matondi pe na bino ba bozuli ba kwa kolanda biso na nzela Congo Web Télévision soki ozangi kolanda émission o na nzela Congo Web tala biso bongo na YouTube na chaîne Bilembo TV ozali moi politique ozali analyste politique ozali mopadi sango ozali moto kende sango ozali moto oyo aza kosala mosala pona kotombola vraiment bendele pe lokumu ya mboka benga biso na numéro oyo ezali bongo affiché na se abetano na bino pona koya kotalisa